Voilà, chers téléspectateurs, je crois que tout le monde a les prophètes Konde Polo Dominique Sagrander dans l'église, il y a Luvala Nzambe et Zombo na Barumbu. Awa tozali na avenue Panya Mutombo na commune Lingwala. Voilà. Et voilà, le prophète Konde Polo Dominique. Toujours, voilà. Tozana église Panya Mutombo. Et voilà, na commune Lingwala, chers téléspectateurs. Bada Luvala Nzambe, Bozona sont partout dans le monde. Sa grandeur, les prophètes Konde Polo Dominique. Toujours dans ma lendi sinaye, Kimia Nzambe, Toluba Bokonzia Nikolo et no Isangamokili. Prospérité, aux abondances, aux abukuluka non. Oyo lingomba eye pote boton samana boringo pote mokola suka bomo na mboka na ya. Nani nakata bina ligito bondela ye az koma na bojumiga zo mingi me azanga lola. Mieux vaut kozala ndenge ozoko vivre mena bolingo na motema ata ozala ngote me mokola suka molimo na mona mboka na ya ndoba eye pona e apporter bino mayele pona koluka kozwa nzela ya vie éternelle vie na yo oyo ezali wana lelo ezala jour obandaki jape na jour okotika mokilo ya se. Mais so landi matériel de beti et pesi mokili na bokabwani bozwi ya mokili nde pesi ba trouble ba problème ba guerre koyinana makunya
kotongana pona bozia nzoto yangona boluka mokilité. Le Christ a bien dit, Jésus a dit bien, balingami bolinga ka mokilité na biloko nyonso tondikat nango. Alobi bien, quand vous semblez ne multipliez pas de vaines paroles, croyant que vous serez exaucés par la force de beaucoup de paroles. Mais rien que par la foi et par l'amour, c'est par là que vous serez sauvés. Quand vous avez l'amour, quand vous avez la foi et la persévérance, suivez votre Dieu, il vous viendra en aide, il vous bénira davantage. Et pas tata rien que bolingo o vandisi yangona kata motema. Ne multipliez pas de vaines paroles croyant que vous serez exaucés avec toutes ces vaines paroles, de vaines paroles. Bato sambela kanzambe zambe sunganga ayebite ke kwa sungayo. Est-ce que ça aza ignorant na ba problème na yo? Nzambe fungola mimbongo na ngai ya yebite ke zala mimbongo. Boyebisa bokomisa nzambe na bino ignorante ayebi problème nyonso za nango ayebi ko ya lobby ayebi l'année prochaine. Ne l'informez pas. Amen. Parce que bon ba informa kaye bazomo na directement que le coup ayebi makambote ayebi information te ndo yo informer ye ayebi pas ndé ba parents ba yeba makambo bana maman ndelo yeba ke mwana ana besoin melalbel ndelo yeba ke mwana moi pas zo salaye ndelo yeba ke mwana kwa lata ndelo yeba ke lamba ko misalite me yakuta yebi angote. Ressemblez à ces petits enfants. Vous êtes tout le temps ensemble pour le bien fondé de la vie éternelle. Moutalukaka Bokonzalikolo, il est intelligent, il est sage. Aleki Moutalukaka abondance. Qu'on ne vous trompe pas, frères et sœurs. Bako sabinote. Awape nalobaka clair. Walingi kazo sanga libala libala. Babisika bazwaka ngonoki batwana na baigrizo na bana bambongo ebele. Ni pepe na bango wana biloko wana ifula ka bango tapis rouge, pochette ya pembe ya wa pochette ya pembe zate. Mais kuna soke ina lobi ojili bala basi tangu sobombe ka okende kuna. Soke pemba la moko ozimbongo bazwaka mbongo kuna. Awa ce qui compte c'est la vie éternelle. Botala ndeko na bino na église zaki na note na classe na école mais sona fuka mna mutu ambeto nzambe la krisanga église na ressemble na mukilo muko na kukufa na mona yoyo mona ngai ndena zana sena yo kaka yoyo kangai mais même en plein examen ndenge baninga bazasi ko na examen wana bakomi na nzambe mayele ya intelligence ça n'a pas d'importance. Même en plein examen, si on a fait Kolo, royaume de ciel, est-ce qu'on a au monde mission na yo? Qu'est-ce que tu as? Si on a côté une église, mais na kotala ni gauche na droite na voyer baten nana za pembeni nga. Donc na voyer baten nana za pembeni. Peut-être muto ameminga vandi pembeni. Mais si on a fukami na kangimi tata na ye ao. Ozali so zate yebisanga. So zali wa ozawa pina mona yo. Oh mes frères et sœurs, nana besoin de mon ayo. Yebisanga soki o lingombo isayo. Soki zaya yo te yebisanga. Cérémonie na omona kona ba o bazali bosona ya yo ubie ya bango. Soki ya bango yebisanga. Effectivement, et maintenant où la terre, on bino ko chetwatir na omona so le côté. Apocalypse 19 le sambo ya tata yango yo vivre. Okuna na yebi yangote. Yalfona le boko salibo na yebi kutu makambo ezalewa te. Sona zongi na vision en extase sola mais otala pe omoni makambo sur film ezoleka. Sona zongi na petit frère mukolo lo samna mukila yebisinga ka awazana ete. Oyebi ndenge ni asa yebisinga to sololi. O kuna pe ceremony wana eza yete ya bangomo na oya shawati. Okolobate bakoyoka telefona loba tupona mabende wana bina ukufa kule pona na libo sembo na ngekinga ya pona ba bien matériel eza liwa na molimo bien matériel molimo ekufi nzoto peku izamba ebike bwana besoin nango
ayebi ke bo na besoin ya kolia bo na besoin olata bo na besoin kele poto bo na besoin bonda ayebi yo ko yebse ni inde créateur na yo frères et sœurs landa liloba bona litomba seul but principal vie éternelle bona like mais surtout tout ni bandote dotamiao et ko ça belé mais alors mais ndenge nzote moni mais nzote akolala mais ndenge esprit mususu moni pe kutana moninga yazana maluku yo zali abusololi na bilongi ndenge moko kan ndenge yazara na mungongo na ye na bilamba lata ame wana nde valer religion de angol ame wana so la nzamba na ndinga solo ame wana ikotikala kukufa pe ame wana ikizali sika bola malamu na bukozina ya botala bobino moko riche boko mona naka ndenge bomona nina ndoto boko mona nazaki na lingwala na banda kovanda na place boy bayaka batambola bayebi na bino ba botikali na bo bazoya ba obakisama bayebi bo bakenda bayebi bamonaka okoyeba ke nazaki na kingani camarade na ngai team ezaki kingani botala riche na lazare na bokuna nzoto se elali bakundi na riche automola biso na lazare tana ndenge boyeba na tana ndenge bomona na mais ya komi kuna nga komi na sukulu na moto nga riche c'est riche à la place à malam mais riche comme na place à mabe nga na sukulu na moto ram tinda lazare tangisanga tanga mai mais est-ce que va tenir compte bon ba la prospérité est-ce que va tenir compte bon ba luka ka kufuluka est-ce que va tenir compte bon ba luka ka na bala na bota est-ce que va tenir compte bon ba luka na ke ne poto est-ce que va tenir compte bon ba luka papier ma plume français est-ce que va tenir compte mes frères et sœurs Yahweh alingi bino mingi et puis c'est on a ndeko na bino bolingi lo ba makasi balengo la bino bajimbi sabino wana nzela ya siki lengate bangate tataza ayoka kabino atanga no sengite ayoka kapya salaka kono apate la moko kono pambola libota lingwada makasi koleka ya tata sala bino nyo koseye para tata zamno mo tata musa salola pena sei maton pe tumpeke mo ko bana bule na bulu na mune kuna ko to mo mo sa prauta sa ko na nayo kemna ko sa de ko ta kinni sa kata ko na na bolu to mo na ka boko na boko ya wendam na mo oi bi pas no sa di ko ta bitusno sa ba ko di sa twa ba na si kala di ko ta mo ko te ko ngi di ni ko ta mo ko santo si ko la ba ko na yo su kinni za ka moko na moko eza ba presa ba sel ba singa ba na mo ya sa ni dio so kan no ta te ko sa makata ba bula na comme l'esprit sur Nazareth. L'envoi nous semble bien de la kilo mouna seko. Amen. Bodo na combo d'esprit sur Nazareth. Merci Bota. Merci pour la bassade. Na kimia pe la bonne pe la bonne que nous allons prendre Hollande Nora. Merci la Merci la 100%.